Nous sommes dans les jours des sous-naturels. Okoyo ka témoignage kaka sikoyo témoignage zo salem. Cause la distraite. Yes, Abib. Mashallah ba béni au nom de Jésus. Attends, attends papa, attends. Tell him, Isaiah. Spiritualiser mon mot. Spiritualiser mon mot. Ah, t'as la mona, moi, si ma capo. Tika, n'a pas mona. T'as ma capo, sala. Ah! Tika, longa, tika, totala. Non, mais ma bossimba ye. Bossimba ye, n'a l'obibo tika ye te. Bao yo bazo bloqué ma colo. Hein? Bonsoir Nini. Va vous la misuté. Oyoki, nani ayoki? Ba fungula ye misu te. Sedadi, bakoko fungula yo misu na yo. Na sambeli misu na bino e funguami. Alobiso ki ba fungoli akobona komuna makambo oyo basala kaye. Apati atongwa lelo nanzela ya komini oyo. Na fungoli misu na yo ya molimo. Nalobi na fungoli misu na yo ya molimo. Nalobi na fungoli misu na yo ya molimo. Nalobi na fungoli misu na yo ya molimo. Na kombo na Yesu. Soki misu na ye fungomi akubamona. Hein? Ah, potikai. Po fungole misu te mwanu. Mwana zama yele makazi. Soki misu e fungomi ko sala. Ah, ipotane ko bonga. Moi, Nasambeli pona yo avon libabe eya ozo mona nyonso na kombo na Yesu Masia. Okay, maintenant na semboli maboko na ngai na declare na fungoli misu na ye, na fungoli misu na ye na kombo na Yesu Masia, na fungoli misu na ye na kombo na Yesu Masia. Yes. Au nom de Jésus, efungwami na kombo na Yesu. Yes, efungwami na kombo na Yesu Masia. Akangolami emusala na bino na BBC. Au nom de Jésus, aza libéré. Merci Jésus. Merci Jésus.